Mbote mbote balingami nazali susu na esengo ya kozala liboso na bino. Vraiment merci na balingami oyo bazako panza sango et pe ba mususu pour natina na émission na biso. Merci pe na bayo bazako intéressé pe ba mususu pour natina na émission na biso. Vraiment nzambe a pambola bino. Ndenge na lobaka toujours émission na biso notice ya moto ezali biblia. Ezali eloko oyo ezako sunga yonanga to yeba na penza malamu to comprendre nini to sengeli kozala nase na moi. Alors emission tikoleka to za ko sukisa lelo na sije na biso eske mondimi akoki kosala politique na kanisi to mekake mpe ko expliquer deja likambo mais lelo to linge mpe ko lobela na mission mususu ya lingomba non seulement yako te ya batu babongula mitema pe ko komisa bango ba yekoli ya nkolo Yesu mais mission pe mususu ndenge na lobaki na mission ti koleka ya kolier pe ko délier na Matthieu 18 na verset na ngope 18 Bible kuna eza koloba na biso soki tomoni na 17 bazali koloba na tina boyokani soki mutu abeti yo libaku kutana na ye kopanza ye sango te ndeko na yo abeti yo libaku kutana na ye kopanza ye sango te kutana na ye loba na ye soki ayoki te ozwi ndeko mosusu soki ayoki te ozwi ndeko ya mibale soki ayoki te nde omemi na lingomba soki ayoki lingomba te bibilia elobi bamona ye lokola mopakano moto nano abongwami te maintenant wana nkolo alobi bolobango na lingomba na verset 17 na verset 18 kuna nkolo alobi oyo bokokanga na se ekangami na likolo oyo bokofongola na se efungwami na likolo donc lingomba eza pe na mission ya kokanga pe kofungola neti na tina na mboka na biso Congo lingomba eza na makoki ya kokanga pe makambo mususu et puis nzambe pe akangi yango lingomba eza na makoki ya kofungola pe likambo pe likambo pe nzambe afungoli yango maintenant eloko nini eza kosala ke mangomba na biso lelo eza en mesure te ya ko sala likambo mpona tina na mboka mobimba pe influence ya likambo na pe esalama pourquoi ezosalama te au lieu basali na nzambe batuna politike baya koluka bango non basali ya nzambe nde bakomi koluka bato ya politike eza pasi pe mawa basali ya nzambe bakoki koluka bakambi ya mboka te batambwisi ya mboka te non batambwisi ya mboka nde basengeli koluka basali na nzambe mais mpona nini basali na nzambe bazali koluka bango c'est parce que babosani mosali na nzambe azalaka nani nayebisaka toujours bino balingami mosali na nzambe azalaka enveloppe aza komema lettre lettre eza oyo nzambe asosolisi ye lettre eza maloba nzambe apesi ye lettre eza vision nzambe atie kati na ye soki nzambe atie maloba kati na nga mpo na mokonzi ya mboka nakomona mokonzi ya mboka mpo na koloba na ye oyo nzambe alobi na nga epo mokonzi ya mboka ayeba keno naza ya nzambe maloba oyo nakoloba na ye ye moko akoyeba vraiment ke non euti na nzambe parce que tango kaka naza koloba ye moko aza koyoka nzambe directement mais lelo basali na nzambe bakomi komona neti parce que baza basali na nzambe donc baza na droit ya kosala nyonso non non mosali na nzambe oza na droit ya kosala eloko te pe okotikala pe kosala eloko te nyonso kosala eza oyo nzambe aza koloba na yo kosala nde bisika lelo basali na nzambe basili valeur
parce que bango baza ko kanisa ndenge baza basali na nzambe donc bakoki na bango ko sala nyonso na mekempe ko lobela biso likambo ya Samson tango apesa ki secret ya force na ye balongola ki eloko ibande ko sala e force suki na nyonso bakataki balamusi ye Samson banguna bazali Samson lobi na ko beta bangone na betaka Biblia lobi abosani ki nzamba za na ili susu te mosali na nzambe nzambe ako itilize yo na maloba oya za ko pesa na yo soki a pesi yo maloba na maloba wana nde okomuni sanguya na ye soki osi olobi omoni singuya na ye kokanisa teke nguya na nzambe wana etikali kati na yo non zela liloba mususu nzamba kopesa na yo soki nzamba pesi yo liloba mususu ok balingami apotre Paul apotre Pierre ezana miracle basala apotre Pierre batu bayaki komona ke elilingi na ye eza kobikisa nzamba simbaki mitema ya batu amonisi bango ke non elilingi ya Pierre eza kobikisa bayebisi Pierre elilingi eza kobikisa batu batandana maki batu nyonso elilingi ya Pierre eza bazako kangula mabazako zwa lobiko nzambe asimbi mutema ya mwana mususu ya mwana na ye mususu oyo azalaki koyoka matea musai na nzambe Paul azako teya abi zwa elamba simbisa esimba nzoto ya Paul tela mutu azobika mutu wana ye na elamba asimbisi nzoto ya Paul atya mutu abiki mutu abiki bayebisi Paul non soki totie bilamba na nzoto na ye ezobikisa bato abi boya batie bilamba na nzoto ya Paul kosimbisa elamba apotre Paul batie mutu ya bademo azokende batie mutu azobika balingami esalamaki une seule fois fini bipai kani apotre Paul abandoki non nazali awa bosimba bwenda bilamba bosimba nzoto na nga bokobika etika kosalama te esika nini apotre Pierre oh non botanda bamaladi wana elilingi na nga obikisa non toza ba envelope mosali ya nzambe oza envelope soki nzambe apesi yo maloba maloba wana nde komonisa nguya na ye esoki osaleli yango se fini ebele na bana na nzambe bazokosaka bango oh non nga na nzambe mosali na nzambe soki opesi ngai nzambe akofulukisa bapesaki mosali na nzambe eli epui mosali na nzambe eli fufu esilaki te mafuta esilaki te mais eza mateya lukuta oyo esalamelaki eli esalamaki nzambe mutu alobaki enzambe alobaki okoyeba veve wana na boye donc eli akendaki bisika nzambe alobaki na ye mafuta esilaki te fufu esilaki te parce qu'azali eli te non mais parce que nzambe alobaki na ye kende ekosalama boye lelo basali na nzambe bazokanisa parce que baza basali na nzambe nde bakoki koloba non molingami nazalaki mpe koteya nazoteya maloba na nzambe nzambe alobi na moko ya bana na kati na lingomba azalaki maladi alobi na ye seulement fixe mosali na ngai misu okobika naoteya na nga nayebi kuta te eloko te afixe na ye nga misu abiki na ye na suka aye kotemoigne mais c'est fini naza instrument nzambe aitilize est-ce que parce que nzambe asali miracle ande akobandolaango botala ngai bokobika non mosali na nzambe aza na eloko ya kosala te soki nzambe alobi na ye te balingami awa nazali koloba na tina na
mission ya église ya ko lier pe ko délier na monisi eloko nini za ko sala ke non basali na nzambe lelo bakomi batu ya ko lukaka batu ya misolo ya ko lukaka batu ya nini parce que bazo yo kanzambe te bazo sala makamu nzamba za ko lobana bangote yango wana bakomi batu neti nguye zali susute neti nzambe abwa kila bango mkongo balingami nzambe apesa ki mission na lingomba yako liye peko delie. Alors poto comprendre likambu oyo lingomba ezalo kola nzoto ndenge nzoto nangezali nde lingomba peza nzambe azala kana besoin lingomba ezala réellement nzoto et mutu ezala kankolo Yesu. Na 1 Corinthiens chapitre 12 verset 13 Bible le dit, car aussi nous avons tous été baptisés d'un seul esprit pour former un seul corps, soit grec, soit esclave, soit juif, soit homme libre. Et nous avons tous été abreuvés pour l'unité d'un seul esprit. Ce qui nga nandi minkolo sur le kola mokonzi pe mobikisi. Molimo mosanto azako komisa ngai eteni ya nzoto ya nkolo Yesu. Et ponanzala eteni ya nzoto ya nkolo Yesu na sengeli ko bongwama kondima nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Mawasi kwezali ete lingomba lelo eza amezir ya ko lie pe ko deliete parce que lingomba lelo eza composé na bae oyo ba bongwa mate. Tokozala na kati église mingi na biso baza ba pakano ata to yembi ata to kumisi. Oui, nzambe na mawape bolingo na ye au kiko sala babika mwa au kiko kangola bato au kiko bikisa bato mais po lingomba mo biba wana eko kako sala likambu na po e sala likambu esengeli mobimba ya lingomba wana ezala kati na nkolo Yesu. Yango wana Bible eza koloba na biso boye na Ephésiens na chapitre na yango 4 kobanda na verset 11 à 14 Bible elobi na biso nini. Voici les dons que le Christ a fait. Les uns ont reçu les dons d'être apôtres ou bien d'être prophètes ou bien d'annoncer la bonne nouvelle, d'autres ont reçu les dons de conduire les peuples de Dieu, ou encore d'enseigner. Par ces dons, le Christ a voulu former ceux qui appartiennent à Dieu. Ça veut dire, apôtre, azad likabopo na lingomba, prophète, azad likabopo na lingomba, pasteur, azad likabopo na lingomba, docteur, azad likabopo na lingomba, évangéliste azali kabopo na lingomba. Melelo évangéliste akomi na lingomba, apôtre akomi na lingomba, pasteur akomi na lingomba, prophète akomi na lingomba, docteur akomi na lingomba. Nous nzamba lobi docteur, pasteur, apôtre, évangéliste bango nyonso baza na kati ya lingomba. Mutu oyo asengeli kotambwisa bampate ezali pasteur na lingomba wana evangeliste azali na lingomba wana apôtre azali na lingomba wana docteur azali. Donc 5
ministère oyo esengeli kozala kati na lingomba. Mais lelo eza bongo te. Chaque ministre aza na lingomba. Non. Lingomba eza pona basali oyo nzamba biengi bango komba pasteur. Nzinga nzinga na bango na lingomba wana apôtre asengeli kozala, prophète asengeli kozala, évangéliste asengeli kozala, docteur asengeli kozala. Yango wana Bible ezali koloba par ses dons, cinq personnes wana kati na lingomba, le Christ a voulu former ce qui lui appartient. Ce qui appartient à Dieu. Naeta ki kolobana biso ne mission ti koleka, mission église ezali batu ba bongwama, ba koma ba yekoli na nkolo Yesu. Etala musala oyo nkolo apesa ba don ya batu na lingomba po a former. Ils peuvent accomplir leur service des chrétiens pour construire le corps du Christ. Donc apôtre na kat na lingomba po atonga corps à Christ. Tu vois? Docteur atonga corps à Christ. Prophète atonga corps à Christ. Évangéliste atonga corps à Christ. Alors tous ensemble, nous aurons peu à peu une même foi. Donc po apôtre, docteur, cinq ministres wana bazana kat ya lingomba. Emema lingomba mobimba na foi moko, une même connaissance du Fils de Dieu. Finalement, nous serons des chrétiens adultes, nous atteindrons la taille parfaite du Christ. Molingami, nzambe azana besoin tango biso tozali kokende église ponga ina yo tokoma baye koli ankolo Yesu. Et tant aux alliés qu'on m'a baillé colis en coloyé sous ministère et prophète dans quatre églises, il y a docteur, il y a évangéliste, il y a apôtre, il y a pasteur. Et ça kosunga toko mana koni mamoko. Et ça kosunga toko mana boye bi en coloyé sous moko. Mais lelo. Batu oyo bandimi nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Est-ce que toza na kondima moko, toza koyeba nkolo Yesu na lolenge moko? Non. Boyebi, est-ce que tozali na kondima moko? Bible lobi na lolenge na tokokola na kondima, tokoma ba adulte dans la foi. C'est que l'obi arrivé à la mesure de la stature parfaite de Christ. Balingami, verset Elandi Ezali Kolobanabiso Nin. Na verset Oyelandi. Elobi Nabiso Nin. Elobi, nous ne serons plus des bébés. Nous ne ressemblons plus à un petit bateau poussé dans tous les sens par les vagues de la mer. Nous ne serons plus emportés de tous les côtés par les vents des idées fausses. Les gens ne nous tromperont plus avec leurs mensonges habiles. Donc, Balingami, Mangomba ezali kokoma na niveau ya ko lié pe ko délié te parce que bandimi dans l'ensemble bazokola te. Nkola lobi apesaki batu lokola badon na église pour le perfectionnement des saints, l'édification du corps de Christ. Ça veut dire nzoto ya kolo Yesu ekoka ko s'édifier jusqu'à ce que nous parvenions tous à l'unité de la foi, à l'unité de la connaissance, à l'état d'homme fait à la mesure de la stature parfaite de Christ. Balobi na bongo toko Yesu su banati. Ya matea boitokei, matea boitokei, matea lukuta. Toze subanate. Men lelo, combien ya bandimi bazali kotambo la lingombo yo, lingombo yo, lingombo yo, lingombo yo, lingombo yo. Pona nini? Bazaba babebe na kondima.
Ponanini, ba komina no ba yekoli na kolo Yesu te. Ponanini, defape ba bongo mate. Ba bongo mate. Donc, molingami, po ngai na yo, tokoka, ko komisa lingomba na biso, eba na ko liye pe ko deliye, esengeli lingomba wana ekola. Ba nimi, ba koma, ba yekoli ya kolo Yesu. Ndeko nanga, tangu nazali kolo bake no, basali oyo bake ko sala politique, baza bae oyo bae shui na mission na bango. Bae shui na mission na bango. Eske na lingomba na yo, apôtre azali, prophète azali, docteur azali, évangéliste azali, pasteur azali? Oui, okoki ko benga aza pasteur na biso. Mais est-ce que Nzambe a bien gaillé pasteur? Est-ce qu'Azali capable ya ko pètre ba brebi en kolo? Moulingabi. Oui. Prophète, est-ce qu'Azali vraiment prophète? Est-ce qu'Azali vraiment évangéliste? Nkolo na kati na lingomba aza na bosenga. Ya ministère nyon so 5 ezala. Yangwana na yebisa ka toujours ba lingami, po okoka kosala lingomba. O naza pasteur, na demare ministère nangai. Po okoka kosala yango, osengeli kozala en mesure ya ko encadrer 5 ministres wana katina etonga na yo. Soki ozala makokite ya ko former 5 ministres wana, local lingomba na yo ezala pe na boyokani na lingomba mususu epai kani évangéliste azali bo travailler na bango ensemble pour na koleisa peuple ensemble et sika prophète azali travailler na ye ensemble et sika apôtre azali travailler na ye ensemble et sika docteur azali travailler na ye ensemble et permettre lingomba bana oyo yo zali ko kamba bana oyo zali ko tambwisa bakola na kondima bakoma réellement ba yekoli na nkolo. C'est pourquoi na émission ya liboso na lobaki basali o bake na politique ba échoué parce que na lingomba na bango est-ce que bazana ba enseignement pona ko komisa bandimi ba yekoli? Est-ce que bazana ba enseignement pona ko komisa bandimi basali na Nzambe? Est-ce que bazana ango molingami yo olingika kozala pasteur? Mais il faut qu'on pète prépi en colo. Yo pona yo ki pasteur ba eloka ka ba mabunza, ba eloka ka ba offrande, ba eloka ka ba dim, nde yango wana. Okosambisa mananzambe. Yango na lingomba na nkolo ezali susu normalité. Ngai na ezali na lingomba na yebi ke no, lingomba moko de Jésus na numéro 20. Menga na ye na numéro 22 na ekotia lingomba donc tozali kota kota bon. Est-ce que c'est normal? Na kuti déjà lingomba wanga pe na en face na tiepe lingomba. Est-ce que c'est normal? Est-ce que mutabu mo penza kiko baki non zamba tindi? Non, c'est normal te. Ce qui est sali que nous tous kwa l'ensemble, molingami, mais tika mutu oyo na air na ye. Ce bino église vous banda soki na 8h, vous mandi 8h, ti 10h, biso to bando banda 11h. Ta bino bo bimi. Mais ce n'est pas que ngana za na 8h, ye pesa na 8h, ou ezoloba finalement. Et puis Bible ndeto zo simba. Inclus ndeto zoloba. Ba te bongo ko ba keno ba tinda mina nzambe. Non. Non. Yangona l'état sungata biso atia mwa ordre. Mangomba mi balé ko kiko za la na rayon moko soki ya Bible, ya ba quelques mapangu kaka boy. Non. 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 Donc, balingami, nakanisi bo comprendre, pona nini lingomba ya lelo ezali a mesure ya kokokisa mission o nzamba pesa na bangote. Donc, balingami, vraiment nzambe a pambola bino na lolenge bozali kokoba ko
landaka émission nabiso notice ya motezali biblia ndenge na lobaki na sujet ndenge sujet émission nabiso ezali notice ezali ko renseigner na makambo nyonso ya pareto ya kisi ndenge moko pe biblia eza ko renseigner biso na makambo nyonso etali bomo na biso et nakanisi ke chaque jour bozo yo kamaloba na nzambe na émission nabiso boza vraiment ko sungama nzambe apambola bino et à jeudi prochain. Merci beaucoup.